Bolingaki vraiment nini Carine Mokonzi abala te ou bien comment? Biso nyonso tokumisaka mutu moko, biso nyonso tolingaka mutu moko, ezaka Carine Mokonzi la baronne. Qu'est-ce qui se passe na ba chinois? Songi songi ya mabe. Tina poto wa kosala songi songi. Ozalaki na Kinshasa osala songi songi. Oke poto kaka kisongi songi. Soko bolingi nini na vie ya Carine? Tala bazozo ndenge bazali kobaluka na Grèce. Bamosusu na Kin a manque à faire. Nana alinga kotisa trouble na couple ya Carine Mokonzi. Nana alinga kotisa trouble na couple ya Carine Mokonzi. Ezopesa nga kanda mafuta emati na ndenge ya moke te. Mais sikoyo nayebi te trouble nini ba chinois bokotisi bino ba mamo mibale bozotya desordre na la Chine. Carine Mokonzi aza na posa mpe asala foyer na ye. Akozala lokola bazozo te, akozala lokola bawangila te. Donc aza na posa mpe asala foyer na ye, akoma déjà désormais. Monde entier botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Merci beaucoup chers internautes, bienvenue à votre chaîne que vous aimez beaucoup, Congo Température TV, Otolobi vitesse au wapi na ndenga mutete. Merci, ça dépend à l'heure à laquelle que vous nous captez partout dans le monde entier. Je sais que vous êtes nombreux en train de suivre cette duplex d'aujourd'hui avec votre humble serviteur héritier Ibula mwana nsuka na bango nyonso neka na lobaka. Parce que son na ye boye nayaka mabe nayaka na mupepa mabe ya ndenge moke te nde nalobaka danger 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 donc nakweyisaka mabe parce que namoni mwa mobulu ekoti epai ya Carine Mokonzi la baronne. Lelo vraiment nakobwaka vraiment bato vraiment na suka. Namoni mwa mobulu ekoti moke ekota Carine Mokonzi. Qu'est-ce qui se passe avec des Chinois de Carine Mokonzi? Nani alinga kotisa bulu yeke? Nani azokotisa bulu yeke na ba Chinois? Parce que biso nyonso tokumisaka mutu moko, biso nyonso tolingaka mutu moko, ezaka Carine Mokonzi la baronne. Qu'est-ce qui se passe na ba Chinois? Bolingi nini? Nani alinga kotisa trouble? Nani alinga kotisa trouble na couple ya Carine Mokonzi? Nani alinga kotisa trouble na couple ya Carine Mokonzi? Ezopesa nga kanda, mafuta emati na ndenge ya moke te. Ntango nazwi appel epesi nga na kanda mpo nayaka mabe. Nayebi te bolingaki nini? Bolingaki vraiment nini? Carine Mokonzi abala te ou bien comment? Bo expliquer ngai ti. Parce que so ozwi bana membre. Bana membre bauti ko fêter 4 ans na bango kala mingi te awa. Ba fêter 4 ans na bango na ndenge ka bango ba fêtele yango. Parce que tolinga tomona corporation bana membre nyonso efanda, mais tomoni bafandaki te bango nyonso. Mais nzembo quand même c'est bon, toyembi pona 4 ans ya bana membre elekaki kitoko. Tomonaki ba charge ba défenseur basanganaki pona kosala clip elongo mpe na bana membre ba mixe yango epesi kitoko na elengi. Mais nani alinga kotisa bulu eke? Libala Carine Mokonzi epesi bato mosusu pasi pona nini? Bino ba mama oyo mibale nazotanga bakombo na bino lelo. Nazotanga bakombo ya ba mama wana, nayebi te so boyaka ba lesbienne to bolinga Carine akoma mwasi na bino ya butu to ya ndenge nini? Azwi mobali na ye tigre, botika bango bafanda, bolingi bokotisa trouble ya nini? Toza na posa ya kimia la Chine. La Chine toza na posa ya kimia, kimia, kimia. Eza nini? Nana nga kotisa pitopale. Ba mama autorité boza wana. Bana membre boza wana, la Chine boza wana. Ba maboma ya Carine boza wana. Siko nani alinga kotisa trouble? Ba défenseur ba charge baza wana. Tozosalaka musala pona mutu moko. Tolobaka te non mutu moko ta ko kota a violer frontière. Mais la Chine, qu'est-ce qui se passe? Bo expliquer ngai. Eloko nini eza koleka? Eloko nini eza koleka? Totala show ya makambo ndenge eza kokende. Carine Mokonzi babalani na tigre. Eza, eza base te, eza, eza eloko moko ya lokuta te, eza eloko ya solo. Azalaka ndako moko na mobali na ye tigre. Bafandaka, bomoni da mwana ndenge azalaka na Carine Mokonzi. Bebe na biso nde bazalaka na Carine. Aîné de la famille ya tigre. Oyo ya mobali, otali mwana mobali osepeli, tala mwana bebe. Sikoyo ntango oyo Carine akobwakela ye lisusu, ekopesa makambo ya ndenge ya moke te. Sikoyo ba chinois, nayebi te bolingi botya trouble na libala ya Carine Mokonzi ou bien comment? Bo expliquer ngai. Parce que Karine Mokonzi ntango apresentaki mobali, bato balobi yo te, sala sikoyo ya kobombama, bani Karine abi na kobomba te, fo nabimisa mobali na nga bato nyonso bamona ye. Mais sikoyo nayebi te trouble nini ba chinois bokotisi bino ba mamo mibale, bozotya désordre na la Chine oyo, bozopelisa moto na ndenge ya moke te. Naoyeba te eza nano nini. Boexplike nga, nga Héritier Ibula, naza a liboso na bino, boexplike na ngai. Nasala direct na bino, nasala direct te, fo nasolola na bino boye, ekɔta na bamatoi, boyoka yango ma na kimia nyonso, parce que soki bongo te, donc ekozala mabe. Parce que Karine Mokonzi, boyebi ye bien, boyebi Karine bien ndenge azalaka. Totika kocréer désordre, totika kocréer mbutu mbutu, ezosala kitoko te. Papa Matondo, nayebi te, toza même moral biso nyonso, bana membre toza même moral. La Chine, bamama autorité, toza même moral. Mère Fashion de Nantes, toza na posa kimia na bachinois. Ngai nali natanga bakombo ya bamama wana mbala moko, parce que oyo koya eya oyo tomoni oyo ekoma okenda ndenge mabe. Karine Mokonzi aa na posa mpe asala foyer na ye, akozala lokola bazozo te, akozala lokola bawangila te. Donc aa na posa mpe asala foyer na ye, akoma déjà désormais aza mwasi ya libala ti. Siko bino mbutu mbutu ni mobali avivaka bongo, mpo bato mosusu batombolaka, bafingaka na ndenge tomoni awa. Bamosusu baloba to 2020 oyo fo tobota, baboti, baboti bango wana kuna, bapakati mbangu na Grèce, bazosouffrir na ndenge ya moke te. Mpo seni ye bazonga kini, mais soni, bamosusu bayaki banzela barisi, bakoki te, bazongi mbangu. Moto aza na étoile, bakombataka ye te, babundisaka ye te. Ntango bozoluka bawanda kobundisa Karine Mokonzi, botalaka nde Nzambe azomemaka ye, botalaka nde Nzambe azomemaka ye. Mais sikoyo mobali oyo amonani ya kimia, atie makambo nyonso en jeu. Sikoyo bino la Chine bolingi nini? Toza na posa ya kimia, bachinois, toza vraiment na posa ya kimia. Tozala bomoko, totika séparation. Séparation eza kitoko te, bachinois, ya kitoko te. Badéfenseur bazala ah, d'abord mona badéfenseur, désordre mo ekoti, bulu ete mo ekoti, non, ekotaka te. Tozocontinue, kala mingi te tokokisa une année na biso existence. Sikoyo boexplike ngai, kala mingi te mpe awa tofete anniversaire ya Karine Mokonzi. Sikoyo bolingi bomema biso, botika anniversaire na biso ekota mbala moko na alliance na loboko. To na posa ya badésordre te, to na posa baquerelle te, to na posa badispute mwa ezanga motu na makolo te. To na posa ya chantre na biso Karine Mokonzi, oyo na double fonction, koto chroniqueur, koto chanteuse. Donc botika ye asala makambo azosala. La Chine, nasengi kimia na poto kuna, kimia ezala. Bamama oyo mibale bazotya désordre, nazolinga natanga bakombo mama eh. Nazolinga natanga bakombo, mais bazopekisa nga na nsima caméra. Toza na posa ya désordre te, s'il vous plaît, et puis s'il te plaît, toza na posa baproblème mpe. Bamama oyo mibale, nayebi te so boza balesbienne. Eh, mama Rosette, l'affaire d'Ambour, tala makambo ndenge ekwei. Papa Mia Tembo, tozala même morale, bobenga bachinois, même morale plutôt, bobenga bachinois batika badésordre wana. Toza na posa bazozo bakota makambo oyo te, toza na posa na bango te. Tigre mobala tembe, mobala nguya, pemima na kiti maboye. Soko bino bolingi soko Karine asala nini? Boexplike nga, Karine asala nini? Omoni teke bazozo bango tu bakɔta na madusu, babatama, bafanda, bakoka su koloba eloko te, bakoka su koloba te, bakokaka biso lisusu te. Mais sikoyo la Chine eza nini? Karine abela toujours bachinois. Eh, la Chine, bolobi nini? La Chine, est ce que babote na tie nabimi bien? Bachinois, eh, la Chine, soki oyo na plante, na plante kitoko. Mais sikoyo eza nini? Bamama nini oyo balingi batya désordre na bachinois ya Karine Mokonzi oyo? Tozokoka te, tokitisa bango na se. C'est quoi juste? Bonga Karine Mokonzi azala nini? Babengaka wani bekomba, abota te, abwaka mpe bassin te. Bosakanaka, mwasi alalaka sa mobali, bomona yango normal. Mwasi akolalaka sa mobali te. Mwasi so babali ye, fo azalaka na mobali nde na mbetu. Oyebi ke bambetu ekoma botala Sandra Lina ba beauté ti. Sandra Lina ba beauté toyebi te so ezalaka nini. Yo wana komolela papa chéri na mbetu te. Amolela papa chéri na mbetu, asimbi photo papa chéri atie na téléphone, Sandra Lina azolelaka papa chéri, ana posa papa chéri makasi. Est-ce que ça normal? Hein? Est-ce que zalaka vraiment euh, Sandra Lina ofandi na mbetu yo moko wana wana milimo ya Jezabel to nini? Aza kolelaka mobali na ye, mobali na nga papa chéri, papa chéri aza mobali na yo, tazalaki patron na yo. Il faut avoir du respect avec son, ton, ton patron. OK? Kozongela su ba bêtises wana te. Et puis ba tie yango ozolelaka papa chéri. C'est de n'importe quoi. Ba chinois s'il vous plaît, ba chinois nasengi na bino kimia ezala. Na na posa ya kimia ba chinois. Karine Mokonzi autorité morale fazala na kimia. Apema pe na kimia. Naza direct émission donc apema na kimia botika couple wana ya tigre ezala kitoko. Toa na posa te ke lelo koto balobi boye bazongisi boye. Bomona te botala idéologie Karine akomi nango. Botala ndenge azo travailler musala na ye. Azalaki na kini awa ekomaki boye boye, eh boye boye, boye boye boye. Lelo soki ake fana na Belgique, aofanda na kimia na poto, batika mutu ya Karine efanda kimia. Mama Charlotte azoloba loba, azoloba te, azobondela mpo na mwana na ye. Barma Mokonzi bazozela beau frère na bango. Coutume eza kala mingi te. Sikoyo la Chine makele nini bozotiela biso? Ba Chinois toa na posa ya kimia, toa na posa ya paix. Tala bazozo ndenge bazali kobaluka na Grèce. Bamusu na Kin a manque à faire. Baosanga na mama osala. Tokotikela bango tante. So tolingi topesa bango espace. Omoni te ke to perdre. Tobalola varese te ba chinois. Tobalola varese te. Epesi nga kanda ya ndenge moke te ba mama oyo mibale. Nayebi te so bwaka ba lesbien so omoni okoka poto te poto ba stress eleki yaka Kinshasa. S'il vous plaît. S'il te plaît maman plutôt yaka Kinshasa bino mibale bwa kofanda. So bwana posa ya basi, so bwa ba lesbienne bwana posa ya basi boya na Kin. Bokosala ba vieux bwana ngo posa. Mais na nzota Karine Mokonzi te. En tout cas botika ya pe makimia préparer libala na ndenge za kokende na kimia. Ba mibala oyo nyonso baleka. Eza le passé. Le temps passé ne revient plus bébé Obina fila yemba. Le temps passé ne revient plus. Botika Karine Mokonzi akota nzela azokota. Tanga azobala. Eza bien, tala ba chanteuse ebele ba baluka na Kini awa. Ba chanteuse ebele tona bango na Congo ba balaka difficilement. Difficilement. Mais Karine Mokonzi azwi aye mobali. Moboni bo bo briller mutu. Atikala kaka bongo, atikala lokola bazozo. Bazozo oyo bana ba Turquie wana na ba Grèce kuna. Baza mibala malonga te bakomi kosala kindumba mpo aluka mbongo akota Belgique to akota France. Bambongo eza bango te, tala pasi. Ba structure oyo ya Karine Mokonzi a créa oyo, oyo esalama, tosala yango na bolingo pe na volonté mpo na kosoutenir mama YouTube. Tosala yango te mpo toswanaka, mpo tobundaka te. Tosala yango mpo tokende totiaka mutu na biso po akende liboso. Eza ba biloko wana mike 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 te ba tchotchotcho na se ki songi songi yaka mabe. Tina poto wa kosala songi songi. Ozalaki na Kinshasa osala songi songi. Oke poto kaka ki songi songi. Soko bolingi nini na vie ya Karine? Asala nini? So bomoni moyen te bokoka te. Bokoki kosala structure na bino boke mopanzi boke ekumisaka zozo. Mame Mili mpo aluka bato basoutenir ye bakumisaka ye te. Aluka ku bato batya ye puo mpo akota Paris, plutôt akota Belgique. So bokende bokende kuna. Botika biso na Karine Mokonzi tofanda. Bino bato botya ba makelele wana, toa na posa koyoka makelele na bino te. Ba chinois, toa na posa ya kimia. Kimia ezala. Toa na posa désordre te. Oyebi ba musicien ebele kaka mpo na Karine, ba musicien ebele ba succès sila. Ba musicien ebele kaka mpo na Karine Mokonzi, ba succès sila bango, hein. Boyoki nanga beti lisolo ya États-Unis ti. Mutu nyonso ayokaki yango, monde na nse bayoki yango. Bozwaka Karine ndeni, bozwaka ye na ndeni. Mobali na ye Tigre aza mobali ya kimia, mobali ya mwindu lokola nga ya mbiji. Ozo comprendre, otali mobali osepeli. La Chine toa na posa kimia, kimia ekota ekozala bien mingi. C'est ça notre problème. Les linges sales se lavent en famille. Les linges sales se lavent en famille. Merci beaucoup, c'était là votre humble serviteur héritier Iboula Mwana Ntsuka na bango nyonso. Je dis merci à maman Rosette la fleur de Gambourg. Je dis encore merci à René Coquet, la Carl Lewis Air France. Merci beaucoup à Bruno Lubika Mbongo ya propre. Sandra Wangata, maman na Petit Brown et Broly Dizamatch. Pourquoi pas à Yannick Fumutseke, papa na Brian na Brianna. Pourquoi pas à celui qu'on appelle, hein, à celui qu'on appelle le seul, l'unique champion Wadol. Nabelali champion Wadol, le tout puissant. Mtamelisanga red chaque samedi. Na boîte champion Wadol yaka ma chaque samedi okoti koti agence ozui. Champion Wadol, merci na vraiment. Je dis encore merci à la reine de Grenoble, Bellefille Toutala, Motema Dadi Moma. Balobi, on est toujours ensemble, Patrick Akituta, na kati États-Unis, même morale. Natacha Kanyonga. Dali Iboula, maman Mokonzi, toujours présente. Merci beaucoup à mon ami de tout le temps, de tous les jours, Chico Lembi, Obama Swagale. Pourquoi pas à M. Bouchon, agent solution toujours. Luka Mambo Modric, même morale Israël, même morale Eli na kati ya système. Merci beaucoup na Hervé Bossitampene et Tolomo ya mobali. Pourquoi pas Hervé Bossitampene, boni boni basango ya Bekam Tibouyi. Merci à Mouzen na sima caméra, nena lobaka souvent tomonani soki Nzambe azongi nanu te. Play. Monatie botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu.